mibeko eutaki epa mokonzi ya mboka ye o président Fachi Beton apesaki mitindo na ye ke bakanga babar bakanga badiscothèque et puis ye mokonzi ya mboka gouverneur Gentili Ngobila ye ayaki kokweyisa mibeko ete transport to diminuer effectif ya bato na transport bato batelema esu te bafanda na bakiti babis 2 personnes par banc et puis ba taxi 2 personnes moto mutu moko mais ezalaki manque à gagner pour na ba société eza kosala transport esalaki nga pasi kotala ke gouverneur na biso azwi mokano moko oyo ekosimba te na bare tala bato ebele sur ane biso nga moko le mardi wana nasalaki même crise na victoire awa nasalaki crise ozotuta na mutu likolo ya mutu okende boye mutu ozonga nakoki te ezalaki premier jour balansaki mibeko wana nakoki te nasali crise bayibi nga na telefone sac ekei siko malade yango bozobaki tose protege soki na ban tomati 2 personnes oui tomati na yes 2 personnes na moto mutu moko bongo na bare bato wana oyo bazali estce corona ekozwa bato te nalingi na continue lisusu nalongai naloba boye omoni avant ya kozwa mesure de préventif il faut consulter bato oyo baza doué sur la matière omoni ntango tozwaki premièrement mais nani première vague eyaki tozalaki confiné bato babandaki kotambola te ville ya Gombe ezalaki na accès te transport ezalaki un peu passable parce que bato babanda kokota Gombe te parce que Gombe nde bato bakotaka ebele bato bautaka Tchangu Kingasani bautaka Ngaba univers partout point de rencontre na Gombe bakangaki Gombe confinement ezalaki mais tour oyo bakangi Gombe te confinement ezalaki mais tala nombre ya bato bakendaka na zandu wana koluka na ville na Gombe koluka oyolo otia mesure ya transport ke 2 personnes na banc ozolukela bato liwa to loko tanenge nani transport bato batondaka tokangami na mbute biso so posa de la tala bato na biso lokwa bato nde bazozela ye mais bato bazozela transport na souci wana yango asaki nini atindi mituka nde eyaki mais eza kaka insuffisant yango wana alobaki ke ata tokokota combien na kati be tosala nini tose protéger mais Gentili gouverneur na biso na dictature na ye na bandenge na ye ndenge amimo ndenge alobaka amimonaka akwesi na ndenge na ye 2 personnes papa soki 2 personnes na ba transcrire bela mulayi wana ekota 28 personnes est-ce que sur telema na première omona population bato tozwi na commune mosusu te Tchangu kaka est-ce que si telema wana na ba victoire te première bongolo te po liboso kuna bongolo bato bazalaka nini so leki bongo oyo ezala kuna nini avenue nini na bosanyango kuna te na première wana nde côté référence ezalaka population ezalaka na si amona pena ndimi te ke gouverneur na biso atambolaka ata na bare po atala ta ndenge bato basufraka na transport epesaki pasi mingi ozomona bato bazomatela na liko donc bato bazotambola bazokwea bato bazokima ozotuna so oyo bauti guerre bakimi nani volcan ya Nyiragongo to eloko nini epesaki pasi mingi komona oke koluka ata mosu ozwi ata bénéfice ya 5000 te mais transport okofuta ata mosu 10000 po bandambu mpe enyokoli bato na mboka bandambu donc eza pasi mingi papa Ngobila avant ya kosala likambo tunaka baoyo bazali na mboka kendaka kosenga conseil akozala mapesa tolia malamu te bana monda tie botunanga nini botuna mbatasi ala nini nouvelle chaîne Civis Womo TV lengeza na Civis Womo bagagi ya bien ba théâtre ya bien émission elubu ya bien ya politique awa pana biso mensonge ezate vérité na vérité masolo ya kitoko sans polémique biso tout s'abonner boniko ngamba tasa sina bonaki na sina sabonaki na ngai ebongo yozo zela nini ezanga Mamadou veuve na bino ya acteur comédien na bino munene na mboko yo sans souci vraiment bo s'abonner vraiment na Civis Womo bo sepela ta la chaîne lengidi bo bomba chaîne na bino ya baloso loso ya biso check mbote mingi baimboka bana Congo boza partout dans le monde toujours une émission na biso caméra circule lelo tozo lobela
pour na transport tozana mama na biso mama beto aza awa tozana journaliste na biso Célia aza vraiment tomeka kosola na bango makambo etali transport na Kinshasa transport ekomi $1 rond-point Ngaba matete $1 donc peuple congolais bazo souffrir. Bonjour maman Beto. Bonjour tante chérie. Santé. Ah santé ça va mukeka ba kosu mikolo talaka changement de climat mais nangolo nzambe bosila nango pour développer ba traitement kaka. Vraiment merci beaucoup. Nous avons un concert nangai. Bonjour. Bonjour chérie. Bonne santé. En forme. En forme malgré ma grippe et ça kanaki nanga mais Maman, merci beaucoup. Tozo souffrir na transport, peuple congolais, bazolela, maman béton, bino bat besoin na pouvoir, bolba ki moi na mboka zui pouvoir, mboka na biso to benga na bapaya. Mais transport est comme na $1, bana mboka bakumo beta makolo depuis Kinshasa ti ville na makolo na temps ya moi na mboka aza na pouvoir maman béton. Bon, merci pour la parole au Pessingaï. Bon, nalingai na loba chef mibeko utaki pa mokonzi ya mboka ye au président Fachi Beton apesaki mitindo na yeke bakanga babar bakanga ba discothèque et puis ye mokonzi ya mboka gouverneur Gentili Ngobila yaki kokoisa mibeko ete transport to diminuer effectif ya bato na transport bato batelema esute bafanda na bakiti bis 2 personnes par banc et puis taxi 2 personnes moto moko mais ezalaki manque à gagner pour la société za ko sala transport et puis pour surtout souffrance pour la population parce que ngai moko sur place le mercredi na bana okene matanga na njili nazui transport na Victoire mais na tuna boy bis na yebaki na nte ke mibeko ne koi na kota na bis boyo na porte kaka boy pesa mbonga to pesa mbonga liboso na porte boy à part transport to pesa mbonga na porte boy te nga bizela na kota na fana pesa mbonga na koti na pesi bango mbonga na bango ba singa combien 1000 francs nga bon problème ezati na futi 1000 francs to komiti na lie ya matanga to zongi na poko isusu même to futa na esprit de vie 500 francs kolongwa njili ti Victoire mais mataki jour wana na uti njili na kene na nani na première funa ko da passeport à mwana na to na transport boy 2000 francs comment bato bazo futsa bato transport 2000 francs boy soto sali neti ba calcul na bis mo bato bakotaka 4 personnes si les 4 personnes na ban eza de 2000 francs mais tant yo tie 3 personnes na ban ozo futsa ma 2000 francs comme na 6000 francs donc ezali koyiba population et pesa ki nga pasi mingi na baki na osala émission pour na likambo ya transport effectivement ça m'a pesi nga pe journée yango malamu ya lelo pour na osala moi émission yango tosengi na bakonzi ya mboka mais bayokaki penza tosalaki makelele mingi na réseaux sociaux tolobaki yango makasi bato babundi bana changu baye babundi na IDPS namonaki nga moko na misu na nga bato kouta Kingasani ti zandu na makolo epesaki ngai pasi pe ma tala nani trajet tokendaka nao na motuka oza ya kolemba ezaki mercredi nautaki mosala eka mosala biso nde ezala ya bitambola na ntongo nango nakendaki na 1000 francs na poko naozonga boye nautaki wileri naozonga boye mpona kita ti ngerengere subitement on a moto 5000 francs à chacun mutu moko 5000 francs en plus mutu ya moto fa mema mutu moko azala na kasine 2.5 dollars ezalaki nde transport elekeli yanga bino pourquoi makambo boye ono mibeko ekweyaki boye na boye monsieur mibeko ekweyaki bakataki mbongo ya transport te mpona ngai bamesure wana oyo batiaki wana toboyi te boyebi tolata bakasi ne tozolata po toyebi ke maladi eza na mboka ashira mama beto maladi eza na mboka sérieusement maladi eza na mboka surtout mpona baoyo baza baignorant tozala baignorant te toyebi ke maladi eza na mboka kasi ne eza obligatoire mais makambo ya transport yango nde tozotelemela espesaki pasi mingi ngai nakoki kozala na 2.5 dollars wana na kofuta mais eselaki nga pasi kotala mama moko ya mokolo depuis atelemaki na arrêt nezalaka na barrêt boyebi basongisongi ezangaka te depuis atelemaki na arrêt babi atelemaki wana depuis 17h ti 19h na maboko mama wana azalaki na 1000 francs azokende ti bayaka je crois que bana poto bafanda na ngirengiro bana poto wana bana kini ya solo wana boyebi bayaka mama wana azokende ti bayaka
azaki déjà maman moko ya premier âge ba deuxième âge be ba 60 bazaki vraiment mokolo bon et c'est là qui nga pas si côté ke un gouverneur na biso azui mokano moko oyo ekosimba te na bare tala bato ebele sur ane biso nga moko le mardi wana nasalaki même crise na victoire awa nasalaki crise ozotuta na mutu likolo ya mutu okende boye mutu ozonga nakoki te ezalaki premier jour balansaki mibeko wana nakoki te nasali crise bayibi nga na téléphone sac ekei siko malade yango bozobaki to se protéger soki na ban tomati 2 personnes oui tomati na yes 2 personnes na moto mutu moko bongo na bare bato wana oyo bazali est-ce que corona ekozwa bato te question na ngezi yango wana mama Beta nalingi na continue lisusu nalongai naloba boye omoni avant ya kozwa mesure de préventif il faut koconsulte bato oyo baza doué sur la matière omoni ntango tozwaki premièrement première vague eyaki tozalaki confiné bato babandaki kotambola te ville ya Gombe ezalaki na accès te transport ezalaki un peu passable parce que bato babanda kokota Gombe te parce que Gombe nde bato bakotaka ebele bato bautaka Tchangu Kingasani bautaka Ngaba univers partout point de rencontre na Gombe bakangaki Gombe confinement ezalaki mais tour oyo bakangi Gombe te confinement ezalaki mais tala nombre ya bato bakendaka na zandu wana koluka na ville na Gombe koluka oyo olobaki otia mesure ya transport ke 2 personnes na ban ozolukela bato liwa to eloko tandenge nani transport bato batondaka bato batelemaka ezalaki manka gagné mpona transport jour wana ebimaki te yaki obima na après midi baboyaki kobima epesaki mpasi mingi ozomona bato bazomatela na liko donc bato bazotambola bazokwea bato bazokima ozotuna so oyo bauti guerre bakimi nani volcan ya Nyiragongo to eloko nini epesaki mpasi mingi komona oke koluka ta mosu ozwi ata bénéfice ya 5000 te mais transport okofuta ta mosu 10 000 po bandambu mpe enyokoli bato na mboka bandambu donc eza mpasi mingi papa Ngobila avant ya kosala likambo tunaka baoyo bazali na mboka kendaka kosenga conseil akozala mapeso tolia malamu te aza mpe mwana mboka mpo bino boloba mingi bana mboka nde bana mboka donc na baconseil wana baza mpe kaka bana mboka mais baofaire souffrir bana mboka aza mwana mboka me yakoli na poto biso bato tokoli tosali vi na biso nyonso wana oyo abima akenda poto afanda kuna toya différent il faut koyebaka yango bien kasi président de la république mpe abima akenda asali vraiment vi ape te seke bango nyonso baya bana mboka te basali bavi kuna oui nde yango tozosouffrir kokonsultaka baoyo baza doué na matière wana bapesa yo conseil afa kosala eloko nauti koyoka na question lobi ke président de la république mpe aza mwana mboka me azalaki na poto asali vi mpe aye eline bakisa boye toza na 2 sortes ya bana mboka ndenge mpe tozala na famille eza na moto mosusu avoyage ake aza na susi ya famille te ake na ye kaka naluka na ndenge na nga ntango nazonga bamona nga na ye me eza na motu mosusu akendaki me aza na susi wana ntango nazonga fo bamona be fo famille ezala boye fo baparent bazala boye yango wana nde nauti kolobaki toza na 2 sortes ya bana mboka eza na mwana mboka mosusu ake poto ntango azoya boye na makanisi ne eza nini nakende na Kongo nakende na mboka wana nazwa place moya ya bede bamona ngai nasala boye nasala lokola ndesi na dictature me eza na motu mosusu abima ntango azonga aza na susi wana alata susi wana ke peuple na nga place bazali o batikala eloko moko ezozanga nasala nini na ya kobakisa yango eza ndenge mwana président na biso ndenge osali eza lokwa comparaison osali entre gouverneur Gentili na président de la république donc eza bongo oyo nga na lini abakisa eza nini président de la république aza na souci wana aza na souci ya peuple na ye ndenge mama Beta uti kolobaki toza pe na ba mauvais conseiller na ba mauvais conseillère nga na kozala na yo boye oyebisi nga nasala boye chanceuse nasala même parce que ashira sala ngo mais pendant que conscience na nga elobaki so sur asala ngo boye eza mabe mais na otindo sala ngo po anya bimiso mabe nga na bima malanda eza bongo kotala boye mokonzi mboka ntango alobaki ye alobaki ke tolata bakasi ne toza to se prévenir pour na 3e vague oyo eza makasi alobaki te que 2 personnes na ban alobaki te bebe po aza na susu kotala na susu aza nango na mboka tote komona ute kokoba babanini batranskin eza ni babisongo transkin transco ya milai wana atia kongo pourquoi po na susi ya bana mboka eza na moko mosusu autaka aéroport akoma na première
degré ya bato ya mona bazozela transport mpo bakende ntango le degré ya bato Chine populaire sira nga mo nazala wana parce que natangaka wana 7e ri na ifa natanga wana na 7e ri tozala na tokangami na mbutesi biso 100% de la tala bato na biso lokwa bato nde bazozela ye me bato bazozela transport na souci wana yango asaki nini atindi mituka nde eyaki me eza kaka insuffisant yango wana alobaki ke ata tokokota combien na kati be tosala nini tose protéger mais gentili gouverneur na biso na dictature na ye na bandenge na ye ndenge ye amimo ndenge alobaka amimonaka akwesi na ndenge na ye 2 personnes papa soki 2 personnes na batransque bela molai wana ekota 28 personnes est ce que sur telema na première omona population ya bato tozwi na commune mosusu te ya ntango kaka est ce que si atelema wana na bavictoire te première ri bongolo te mpo liboso kuna bongolo bato bazalaka nini so leki bongo oyo ezala kuna nini avenir nini nabosani yango kuna te na première ri wana nde kote référence ezalaka population ezalaka na si amona mpe na ndimi te ke gouverneur na biso atambolaka ata na bare mpo atala ata ndenge bato basufraka na aza na temps wana te azala na bureau mais ntango oyo bapesi yo responsabilité fo sani ovie sur peuple soki oza na bureau pourquoi batiaka baconseiller na baconseillère mais mpo bakita na terrain batala badepute baza pourquoi badepute provincial baza pourquoi mpo batala pasi oyo eza na baquartier na bango na bacommune na bango pasi oyo eza wana de tozomona mpo na ngai na bango tovota na ye oyo gouvernement bazalaka ndenge moko mpo bozwili bato mesure ba 2 personnes bamutu moko estce bobakisi mituka mpo na kongo ezaka bobakisi mituka bobakisi embouteillage na suki te me nazongisi mikro mpo mabeta mpo namoni aza maloba eloko na ngai naloba avant ya kozwa décision il faut omesurer les pour et les contre mesurer les pour et les contre oyebi ke eloko na osala est ce que ekoplaire population eloko na osala est ce que ekoplaire bato boye avant ya kozwa eloko sala examen de conscience na yo ozwaki décision ntango tozalaki na confinement boaretaki mesure ya bato mpona transport tondimaki yango mais tour oyo esimbaki te a ma grande surprise na poko wana ntango nazozwa nani transport nakutanaki na jeep ya la police ezosala circulation ezocontrôle oui babandaki kosala siri batala soki bato bazomema combien de personnes na kati ya babisi mais bango moko epesaki bango mpasi mingi bamonaki souffrance ya population elekaki makasi jour wana général kasongo aye kozwa décision ya binon transport tozongisa yango normalement à 100% bato bamata ndenge bamataka parce que tomoni population souffrir mokolo ya lelo makasi bato bakomi na arrêt ntina 22h ntina 22h na zandu ezalaki mpasi mingi donc il faut nakomisaki nzambe mingi ntango nazwaki information lobi nalandaki information lobi na top congo komona général kasongo adeklaraki mpona situation ya transport epesaki ngai esengo mingi parce que aza mpenza mwana mboka oyo asalaki eloko ya malamu mpona population vraiment eloko mosusu nayengaki naloba mpona gouverneur na biso nayebi te soki mama journaliste akopermettre ngai na question wana mpona kini bopeto vraiment tokota na kimbo pe to mama Francine mais lelo ba chauffeur mingi pe bakangi bango même bana ba moto bakangi bobo ba memi des personnes bazoli la carburant ezaka ya romata mais comment to ko mema mutu moko na moto pour gouverneur ako ici est-ce que gouverneur peut atala bana moto gouverneur ayebi prix ya carburant ndenge za na Kinshasa bana moto pe ba déclarer bon bana moto ba déclaraki ezalaki pona ba levaki dossier wana ya komema 2 personnes basispendaki nani komema 2 personnes na moto parce que ozomona il faut to se protéger quand même hein? Malgré toza na désordre moke na mboka na biso quand même il faut se protéger parce que la santé n'a pas de prix tozoka ndenge bato bazokufa bato bazozwa yango lokola blague soki otali olandaki na top congo le mardi ye moko docteur Muyembe il était hospitalisé azalaki hospitalisé na hôpital ya Monkole na coronavirus so koti na sena mais il peut azwa vaccin tozoka ba vaccin zoya azwa pe vaccin azwaki yango te parce que vaccin eza déjà expiré tozozela vaccin ya sikeya tozwa yango vaccin eza expiraki le 4
expiraki le 4 mois bato bazwa vaccin wana eza te tozela non biso nyonso tozwa vaccin na président oui ngai nakozwa vaccin mpona mabe toujours ozwa ifo na filme nakozwa vaccin mpona kose protéger Oui, santé na ngai eza na prix te nakozwa yango mpenza na bana na ngai bakozwa biso nyonso tokozwa yango omoni sikoyo problème eza wana docteur Muyembe aboyaki kozwa vaccin mpona ekomaki déjà expiré adéclaraki yango mpe na Top Congo ngai nakondanaki nano mais ntango naye kotala date ya expiration na ba il a raison quand même hein. Bon alobaki deuxième tour akozwa vaccin ye moko aprécisaki yango akozwa vaccin maladie ezali bandeko to se protéger esika oza kotambola lata kashine mesure ekwei soki oza na kashine te soki oza na kashine te bazokanga okobimisa 10 000 francs kashine ya pambo ezokute 200 francs mibale 500 francs mpo na 500 francs kokende koperdre neti eloko neti 10 000 francs eza mbongo oyo olingaki osomela bana eloko ya kolia journée wana mpe eleki ndenge kaka tozalaka bato ya to du jour lobi toluki mosusu vraiment bana mboka to se protéger chanceline il faut ko se protéger maladie ezali il faut ko se protéger tanti shira na moni po lati tenga pe na lati te mena sana o yanga na maboko il faut ko se protéger maladie ezali maladie eza penza ezoboma penza la maladie est là il faut se protéger vraiment contre la coronavirus troisième vague et makasi penza il faut ko se protéger vraiment. Ouais, merci beaucoup maman Beton to kende na kini bopeto place toza na bongolo mais tozomona déjà ba terrasse eza ba salté eza kini bopeto musala 00 likambo ya kini bopeto oyo mama eza mboko eza mboko ya problème mboka elengi kini bopeto bon na oloba province te toloba mpona kini bopeto mpona baprovince namona makambo nga namona kinshasa te nga na moto nauti goma so tali ville ya goma mama eza neti poto mais so okomi na kinshasa eza pasi mbana kutu ntango toyaka batoninga mama ici c'est la capitale de notre pays. Quelle capitale maman? Oui c'est notre capitale. Bana bakamwaki busoto eleki ngungi mikolo kutu na elanga ngungi eleki makasi mpona busoto ma eza kokita te likambo ya kini bopeto nani président président de la république na Gentini Ngobila balansaki projet ya kini bopeto mais zéro sur le terrain eloko eza te bon lobi nalandi émission moko sur Top Congo namonaki bapesi notre gouverneur enveloppe ya 2 millions de dollars pour na dossier ya kini bopeto papa Gentini Ngobila ezali mbongo mpona kobongisa mboka na biso ezali mbongo ya oyo ya kotia na poshi na yo te ebongisa mboka na biso tokolandela yango soki ye oyebi ke IGF aza wana mpona kolandela badossier oyo eza IGF mpo akomi kokitana ye akomi kobangabanga na ye mpe IGF azosala so eloko te mama nani akosi yo bongo IGF azosala eloko te badossier yango azokontrole nango lisusu bien te akomdire bacorrompre ye mpe bapesi mo quelque chose te IGF azosala mosala na ye kitoko mpenza biso moko mpe tozaka bato ya IGF tokoleka tozotalatala yo mo mpoza moto ya IGF biso toza l'œil na oreille ya chef de l'état toza mpona kolobela mama Beton toza mpona kolobela mboka esika tomoni eza mabe fo kokorige mutu balobaka lisapi moko esukolaka elongi te loboko nde esukolaka elongi union fait la force soki omoni ozokoka te engage ba ONG ba ASBEL pesa bango mwa mike basala assainissement ya mosala wana mpo yo moko kokokango te nde bongo namona bamboka misusu basalaka 2 millions de dollars eza mbongo ebele eza projet mpenza okoki kosala osali projet de société mpenza mpe oengage bato donc pendant ata 5 ans ozofuta bango baosala mosala na bango bien eza mbongo ebele papa Gentini tosengi yo papa na ngai nalingaka yo mingi nasepela na yo mingi oza mwana poto yo fana na poto mboka eza kitoko tala propriété eza condition eza bien biso mpe toza na besoin ya régime ya Faci Beton condition na biso ya bana Congo ezala mpe kitoko tomona ke toza korespire elo na nga naloba yango wana vraiment chancela tokende na mpona kini bopeto koyebakisa nini na commune na wana mama sira mo mpona nga ntango olobi mama kini bopeto mo nde naseki nabakisi kutelo te ntango mama Beton azoloba parce que nayebi te toza na cameraman akokita mokie boye atalaka awa esika oyo bazosala pan oyo ya bongolo wana atala place wana soki nini eza wana bosoto babouteille plastique oyo babouteille ya plastique oyo ebebisi Kinshasa makasi
mais namoni bazwi bacontener bazoteka yango babouteille plastique bakoma opese epesimo bato bulo oyemona babouteille na yo oui eza ma mosala acreye mpe mosala papa Gentini omeka nde tokenda matanga bonde tokenda matanga namonaki yango sira namonaki yango na première rue ezali awa susu na nini na bongolo awa ezalaki nazomona yango presque na bakomi nyonso mais ntango basali bongo mentalité ya yo moko congolais na congolaise omoni ke baosala bongo baninga bazolokota milangi wana yo osala nini ntongo nga na meli mpo napesa baninga wana pasi te na osala nini nabwaka yango mpa na nga moko te uswat na otumba yango te mpo na kini bopeto ngai naloba boye eza nde biso mo bakinois na bakinoise nde tozosala bongo gouverneur akoki koloba alongwa wana te na ndako na ye aya akombolelaka biso balabala moko na chaque commune mpo ekosimba te eza ngai yo mama beton nde tosala nini tokobonisa esika mpo Kinshasa ekoma boye eza nini eza manque ya conscience nde ngai nabenga yango ntongo ngai nayebi ke basuba awa te eza mabe me nasali yango eza nini naa na conscience te naki motema mabe nde ezosala bongo soki tosangisi comment dirais-je tosangisi makanisi ya ngai yo ya ye ya bandeko misusu tosangani na veni tosali salongo aye nde tobengaka tosali salongo bato église ya liloba chaque samedi église ya liloba baoyo bakombola wana église ya liloba en tout cas na félicitaka bango makasi mpe bafutaka bango te basala yango donc na ndenge ya kibonzambe nyonso bana nzambe bazobongisa place bavandi soki kutu bato ya église basangani baosala be pourquoi pas bato ya quartier basala yango soki lopango ekomboli wana kuna ekombola kuna avenir ekoma soin te ya pasi esalaki nga nini bamama oyo bakombolaka wana bakombolaka na baboulevard tozomona be mama bazokombola me yo ozoleka na motu kozwi sachet na yo olie soki nini okolia na yo obwaki lisusu ozwi bosoto na yo bosoto ozobwaka kaka na nzela boye sikoyo wana toloba topesa su papa Gentini faute alongwa te ye deja alansaki campagne ya kini bopeto ya mosusu na kolobani eza babourgmestre ya bakomi na biso batiela biso babourgmestre bakoma lokwa baéchantillon babourgmestre bakoma lokwa baéchantillon de ya fandi na ye mbongo eyelaka ya kongola nde mbongo na surtout bourgmestre ya komini oyo nini bumbu na selemba tala nayebi te ya olimbisaka nanu apesi yanga kanda makasi shira un bourgmestre oye na wenze bato bazosala salongo mutu na wenze yaka na matalité na ye yo ntango ye oblige mama oyo asali oblige wana kuna se oyo wana mosusu abona ye omake ofini injure publique mpe mama wana bourgmestre oui mpo naza na baimage yango te telefone nanga bautaki oyiba yango afingi mama wana injure publique en plus na kati ya marché mama nayebi te namona ye kaka mpo apesa nga na okanda ya bumbu epesa nga kanda na biso shira namona lokwa aza mama na biso mpe en plus azoba soki omeki na obengelo ekiri boye baya obeto na marché nayebi te bourgmestre bongo akobongisa commune to akobebisa akobongisa to kobebisa ntango ye aza deja na baekiri ntango akende aveni ekiri wana basali bopeto te estce aza na droit ya otelemela bango yango wana lina bakisa kaka boye kino wana kino tozwa conscience kini bopeto eza kaka te mpona bakonzi balongo esika baza baya babongisela biso eza biso moko tomoni bauti kobongisa baroute basali banzela awa basali na bacarnivore bazosala bacarnivore wana oyo bazosala soki tozokontinue kobwaka basoto na bakati wana estce ekozala makadamu wana bazosala ekozala na bon état toujours pour dire que kini bopeto eza conscience ya congolaise moko na kinoise moko kini bopeto eza kaka kini bopeto te même na eza kaka mpona Kinshasa te même na baprovince dernièrement nautaki kozala na province oyo nini nautaki kozala na province ya Congo central na Mbanza Ngungu je crois propre koleka Kinshasa napesi mama beto raison ndenge alobi ke Goma eza propre koleka même ville propre makasi omona ngungi te omona osa okomona ngo te bien ozovivre bien ozopema bien nde toza boye est ce que topema bien solo salité tokende kaka awawa
nazoke musika te po toza na bongolo tokende kaka awa wa kaka même en face oyo naza awa tozokoka te solo botia ata bapoubelle publique bapoubelle publique ezalaka nde namoni na limete basali banini bapoubelle publique batie wana batie basachet ozwi eloko olie eloko na yo obwaki deshe na yo kuna nde mpe basala na gombe pourquoi pas bosala yango na bakalamu na bakomini mosusu mais mbongo yango bapesi lisusu mbongo ezokeka na kini bopeto papa na biso gouverneur azotia mbongo wapi ya kini bopeto ntango bakongolais na bakongolaise bakoloba tozala kaka mabe mama beton mbongo ya kini bopeto yango eye mbongo ya kini bopeto bapesaki enveloppe na maboko ya gouverneur Gentili Ngobila nayebi ke akosala mosala bien parce que ye aza moto amena conscience nayebi ke ayokaka ndenge bato balobaka malgré ayokaka visi na ye te tomonaki babebana na visi na ye papa na biso diacre nero mbongo oui babebanaki mais na banzi basi base réconcilier parce que alingaki alongwa na fonction mais ntango bapesa dossier ekotaki na niveau ya bakonzi bazongisaki na baposte na ye na banzi Gentili Ngobila azoyoka biso nayebi peut-être akolanda mpe émission oyo po aza ami na nga mpe na Facebook nakotindela ye na page na ye akolanda yango dossier ya kini bopeto nalingi naloba mpo na biso nono bana mboka biso moko eza conscience mutu ye moko ifo azala na conscience omoni nga mentalité nauta nango na este na banda kokatisa mingi na Rwanda atakosi na bisi so meki kobwaka eloko na libanda bakangi yo na biso na bahotele misango donc ata soki na meli jus na ngai na omona moto otuna mamasi bwaka bute oza nango na bita na esika na okuta poubelle ne na obwaka nga si est bien éduqué nga bi oui je suis très bien éduqué parce que nauta na mentalité na est esika nauta parce que kuna bawoka asalite na nzela te etikala na kati na ngai mutu ye moko il faut changer conscience na yo oyebi ke basali eloko il faut ko respecter eloko bakonzi balobi soki biso mo to respecter maloba ya bakonzi te vraiment to ko développer mboka ote conscience ya mwana ya mboka moko na moko il faut esala penza oyeba ke eloko na osala ngo eza bien et ko apporter nini eloko na osala ngo eza mabe donc il faut conscience na moto et travailler elo na ngai na loba yango wana tozeli baresultat malamu epa mokonzi na biso ya mboka papa Gentili Ngobila vraiment mosala malamu mpenza nayebi ke tour oyo osepelisa biso lokola mpe bana mboka basepeli mpo na transport ezongi normal osepelisa mpe biso mpo na kini bopeto elo na ngai na loba yango maman merci beaucoup tokomi déjà kojete l'émission nayebi ke tokomi na biso déjà na suka mais nali nabeteli susi ete boye la police congolaise n'a bengi 3 fois boyoki déjà ndenge oui sira ya somo nazoloba boyoka bapolisier na biso bakoma mona bacivile okwa bangunya na bango biso nyonso toyebi ke couvre-feu eza 22h mais à partir ya 20h lobi na bimi natia crédit façon bazokanga bana mibali na mwa même so avandi kabe na passe okangeli ye nini o azana 20h o azana cash nete naza na lopango na biso ne tovandi be toyebani ke toza normal nga aza maladi te mama beto aza maladi te sur aza maladi ndenge mo mpe toyebana na ndako nga avandi mpa na biso kande tovandi be bapolisier bakoti bakangi bato nini baza na cash nete kasi nango bomoni nga na balabala ye bomoni nga na boulevard nazotambola ye kaka na oyebi kasi nango mpe esalaka étouffement na otambola nango na balabala parce que na balabala nayebi état de santé ya bato nazokutana na bango na ndako oyebi état de santé mais na ndako toyebani ke naza bien boye naza médecin te batest ya covid naza médecin te mais toyebanaka ke ntango motu nzoto eza déjà bien te oyeba te motu aza nzoto eza bien te eza boye mais esalaki nga mpasi makasi kokanga bajean lokola bamiyibi lokola bakuluna esalaki vraiment mpasi makasi surtout bana moto estce bana moto bavote lisusu gouverneur mosusu mpona bana moto to ndenge nini po bana moto bakoma lokola bilanga ya bapolisier na baroulage ntango aleka be bakangi asala be bakangi ata bino moko la police congolaise ongalingai na bakisaki civil aza mongunya na yo te batia bino mpona kokengela biso bosala mosala na bino malamu tokobetela bino maboko sie bozokontinue be biso mpe tokontinue kaka na koloba turo nde na ofilme mama beto bakina complete moke eloko lobi mpona kashine mama omoni na mokili okoyeba te nani aza nani
mwana oyo boti akoza na malade akoki kocontamine eza maladie contagieuse. Il faut qu'on se protège. Balobi, il faut qu'on se protège partout aussi. Ata liboso ya porte na onanda kulata kashine na yo. Pona konini ko éviter ba problème na ba konzi ya mboka. Kashine soko lingi kolia longola kashine na. Soki olingi kolala longola kashine na olala. Partout tu es même na toilette la ta kashine na yo. Nga na tambola nango partout na longola te. Depuis COVID-19 tango ebandaka na mesana déjà na kashine na tambola nango partout. So tana basak na ezala na bandako natona nango bo donc nasi na komaka na rythme wana ya kolata kashine oyeba te nani aza na malade ata na ndako na lopango bosa bato ebele balocataire kisasa balocataire partout oyeba te nani akoyela o malade. Il faut se protéger toujours. Il faut pas se protéger peka. Non répondre ngate to kena ba couple. Bon na ba couple il faut qu'on se protéger na nzela mais libanda on se protéger dans une défense mbana. Mais si mobile a une maladie maman, on se protéger. Oui, bah pendant ni a maladie maman. C'est ça le problème. Dans micro, bah bisous, bah caresse tout ce qu'on carapé bah marié. Pour la mariée bah tika ndenge nini. Mais bah maladie de maman. On privé marié désir na devant moi sinon bi devant ben na ndenge. Ah c'est que bah partager car maladie. Bon, l'essentiel c'est de se protéger. C'est que moi je peux dire. Il faut se protéger toujours. C'est ça. Vraiment, merci beaucoup. Nous avons déjà fait émission à Bisso. Maman Béton, quelques salutations. Le numéro de téléphone, si vous en avez besoin, vous avez numéro pour recouper ça. Bon, salutations à Liboso. On appelle si Mokonzi Mboka Mbote, Esika Azali Namboka Goma. On souhaité payer mes condoléances les plus attristées parce qu'il y a aussi Kobungi Satata Mwasinae, maman et Génie. On appelle si vraiment mes sincères condoléances à la famille présidentielle. Mbote nanga na pesi lisusu bana nanga pa bango nde bazala numéro 2 na vie na ngai après nga na mona aka bana na ngai na pesi mbote na yo moko journaliste Chira de longue jambe merci maman Béton ami fidèle chaque jour na pesi président JBK président MTC mbote mingi siko super papa na pesi yo mbote mingi président JBK siko zwami na pesi président nanga Justin Chisobantu esiko zwami na Suisse mbote mingi esiko zwami matondo mingi na yo président juif noir président LCC le Congo congolais na tombeli yo bonne journée esiko zwami na monaki vidéo publié oke kokunda moninga na yo soki na mboka nini vraiment mes condoléances pepa na yo na pesi bandeko nanga mbote nyonso ya groupe ya WhatsApp na biso ya LCC ya IPPN ya donc bandeko nanga nyonso ya parti politique ya IDPS na pesi bino mbote mingi sika bozwami mbote mingi na ban o nyonso azali kolanda biso na émission ya lelo na pesi bino mbote mingi numéro nanga ya téléphone oyo aza nango besoin ezali 085 92 18 252 085 92 18 252. Maman, merci beaucoup maman Béton. Merci. Ma concert pour quelques dédicaces na yo. Ouais, merci beaucoup Sura. On a passé tout d'abord Yomo Konan Mbote. Merci beaucoup. Maman Bisous, Béton. bisous. Je te salue aussi. Ainsi que Tala Gassé Bina Sekaka. Babi Yomoko Eric Messo. Salutations na yo. Et pourquoi pas Babi Maison d'Orclino. C'est na télé Makas Bezaka maison. Na Babi na Kinshasa na Zando. Un grand marché Zaka na maison Moko na Loa. Dorclino na pesi maison mbote ainsi que mkonzi na ngomoko mama molato nde na misana ko benga yo Dorcas qui a kwama ainsi que papa Franklin babi motema ya papa Franklin et pourquoi pas Félix Bongoy autrement dit les jeunes partout on a ba vie na nga ya kati là je vois on a profité ko pesa vraiment mon vieux lisusu kassis babi partout dans la kashira ko banga no tonné dans sa émission beseka babouaki atali maman à s'abonner babi papa social ainsi qu'à ma maman Balbine Tiesi et papa Jacques Nzamba Batela bino longue vie à vous surtout ba minanga tout ya WhatsApp la pesi bino ensemble beauté et pourquoi pas ma base dans la base nanga moko na ifa base nanga babi wana nazalaka moi sika nga moko là je vois Kev Berchi qui encore à bien ce botika boza tellement belé ba kombo yeka kayanga là ba oh monsieur Tikali
Merci beaucoup tokokutana lisusu soki Yesu ayete po Yesu nde makambo basalutation na mon papa super papa papa Sylvie Somo officiel motema ya mama tete papa Sylvie Somo motema mama tete photo maman na Plamedi babi Plamedi vrai chéri hein Plamedi onde makambo basalutation na papa Aloubé qui est ses sponsors officiels, il y a Sylvie Somo officiel, salutation à papa Doucouré immortel, wabi papa Doucouré immortel, motema ya mama Gigi, salutation à yo, salutation à boss des boss, wabi boss Jean-Marie Mvoula, boss Jean-Marie Mvoula, vraiment salutation à Bino, ça vous a toujours branché sur Sylvie Somo officiel TV, vous allez décider Carole Diongo, moi Simbinga, moi Sita Inakat États-Unis. Carole Diongo basatation na yo maman Solange Mboa qui motema papa Patrice Bakuba président Bakuba bon séjour à Kinshasa vous a toujours branché bon s'abonner bon liker basatation na honorable Géry Dikala moyaya honorable Géry Dikala basatation na merci beaucoup restez branchés bye à la prochaine bana monde tebo tunanga nini botuna mbatasi ala nini nouvelle chaîne Civis Womo TV lengeza na Civis Womo bagag ya bien ba théâtre ya bien émission elubu ya bien ya politique awa para biso mensonge zate vérité na vérité masolo ya kitoko sans polémique biso tout s'abonner boniko ngamba tasa sina bonaki na sina sabonaki na ngai ebongo yozo zela nini ezanga Mamadou Veuve na bino ya acteur comédien na bino munene na mboko yo sans souci. Vraiment bo s'abonner vraiment na Civis Womo. Bo sepela. Dans la chaîne Lengidi, bo bomba chaîne na bino ya ba loso ya biso. Check.